Nandenge na lobaki na batitre akangi trois mama kingabwa basi oyo bakosaka bato na Binza UPN GC Dizombele reportage. Alerisa na bango batu kasi mokolo ya jeudi le 8 novembre 2012 na ba 15h nde ezalaki libabe na bango. Mama oyo bozomona na oyo te mutu na se na oyo bazobimisa ye baza ba escro babengaka bango ba mama kingabwa. Oyo balelisa ba commerçant tout na croisement des avenues Telecom na Kyungu na Binza Ipen na commune Angalema. Ba mama oyo bayaki ko escroquer batu kasi lokole si bayebi bango lelo nde ezalaki libabe na bango. Population bakangi bango kuba oyo bazwaki bakati bango kutuna bilamba kasi soki la police ya kite tulinga to beta masolo mususu boka lokole penza soki azali mwasi ndeko to mama na yo ezali sonia bino pe population bosala kabuete soki bokangi moyibi bomema ina la police pa boye seke bien te bucha maele ba criminel.